Oui. Bonjour, bonsoir mes chers compatriotes, Bamboola, Congo, N'apécibinement, Sombote, Biscabozali, Ézabuno, la voix de qui, vous la voix de ça, voix toujours au service du peuple. Les 11, les 11 mai 2022, les jeudi. Mes chers compatriotes, nous l'ignorons que nous comportement la peau, n'a comporté l'autorité La politique ne se fait ne se fait pas dans cette manière que nous le faisons. la politiqe eza makambo akokosa bato te surtout eta pe na biso aktuel etape na biso aktuel eza neti moto um, azobela tanmot azobela ozokosa ye ye motoana azobelarmatse narmatisme wana, na wana sikyo ozokende kuna ozokende koluka baparasetamol ozokende kolukaon wap... bacomprime ba, ba, ba moko oyo eza différe na, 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 na malade ayanani na maladi wana ya moto oyo ozolingayo obikisa Donc notre pays n'a eu oui. que le monde farce et le kiming, jusqu'aux autorités du pays. Mes chers compatriotes, je suis désolé. Nous n'avons que des farceurs. Même les gens que j'ai donné confiance, nous n'avons que des farceurs dans ce pays. Et il y a des gens qui nous dirigent. Ils ne méritent même pas d'être appelés autorités. Les gens qui nous dirigent actuellement en RDC, ils ne méritent même pas d'être appelés autorités. Vous allez m'excuser.

je veux dire à ce qui concerne notre ministre euh, vice premier ministre e ministre de, de, de la défense et puis enepeu euh, donc je peux dire que nosokinaelobela gouvernement o ya samaluconde d mes cher compatriote Tomonaki kabanda l'ancien ministre de la défense il est aussi ministre encore dans ce gouvernement donc azu siègé makambo azu sala azu lo bayasalaki bemba za nangonso tomona ki na risi ke o akiko talaba arme fo na ko yoku 23 o basali chantage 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 et comme nous avons une télévision donc qui ne nous sert à rien la rtnc

ilfo mutu musuaya abenganilayi munguna apresakumutumusuaz mususu t azaeservieiai ana mbuka mutu oyo bangu aza, aza, aza koneglige alors iloko e nga na za omituna tuza na afrike eeque congo yang ndmbuka ksbaka baarb botala omoni congo tuza na bafarcer vreiman baku tuza na chance tebandio nangai mboka oyo toza na chnce tepouralsteles rmesilfe batourne azi mobimba lelo bembe aza na indonesie azolakisa bisoneneazomega ba armendenge azokutaladaeteaeateee netedermeotayebakaalaka Quand nos pays voisins, les pays voisins, les pays qui nous entourent achètent des armes. Moutouye baka zalakate. Arme toya komona. Bandeko, avion, tout zomona sa koyo. Avion, tout zomona ou. Ezanakawa, tout zomona ou. Ezanakawa, tout zomona ou. M23. Kabila, chomba, angos, en toute famille, souye, baki avio, écoute. Domaine militaire, zala ka, domaine moko, il faut secret. Mais de la manière donc qu'on nous amène, eza farce. Bemba, vous êtes un farceur. Vien n'aï bembo, za farceur. esoki okokontin na farce wana tika okia kokitisa kaka valeur naye oyo bakongo tuzozwayo pacee tuzwaka yo na valeur makasi ma maniere ozolingo ozwa vraiment jepeuvo demande mesere compatriote oza baproche ya jampierre beme batondela jampierre bemba message oyo atika avantur anakokitisa kolungola meme bilamba naye

oyo oh, farce tomonaki lisusu awa ya nani ya eh, moie lwk ningini eh, val mer le paciiaere ommmoeser mwalimu akei na delegation ya di minise eakeiolelaamasang masanggoenkikoluka toyebi te informaton eza nde nini azoloba eloko teyeite bark etikali wapi parcee na congo mnde ya lelo monde ya lelo partout das le monde dddl soki kaka basombi eloko na afriue du ba sudngobaaangonaomonayangoje eh, mesouvie lorse ntango ba, bayakabakiti oyo amikeeaai na, na, na katiya sa de martyr nangobandai koago e akati yamtuka na capeton park na afrique du sud tomonaka yango dej Et il y a des gens qui nous disent que non, on lui avait donné 60 millions de dollars. On ne sait pas. On ne pouvons pas affirmer ou confirmer ou affirmer, hein, hein, mais il y a des gens qui nous disent que non, on lui avait donné 60 millions de dollars. Alors, la manière où on a un chantage dans la télévision, dans les réseaux sociaux, nous, la population, tout le monde na nous noter, tout le monde va nous abinoté. tout Ils sont fonction de quand on nous donne des fonctions telles que vous êtes en que des fonctions que vous êtes en train d'occuper. Et puis, un grand problème que les Congolais ont <theigent>. dans leur tête, <hit> les Congolais <cả> pas Français,